Na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo Masia, eza ya ngai ya bino mama na bino, ndeko na bino mwana na bino, mama Bita na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo Masia. Na kei ko pambola bandeko nyonso oyo ba emaki, ba partageaki, ba s'abonner. Nzambe vraiment apambola bino na lingi bino mingi na kombo na Yesu Kristo Masia. Bo s'abonner vraiment ebele, vraiment kuna nde penza bo wanda kende kozwa ba émission na biso vraiment na temps réel. Que Dieu vous bénisse abondamment. Madame TV ekei ko pambola Deolinda, ma petite fille, que Dieu te bénisse abondamment. Maman Bébé Maungu nzamba pambola yo, Kati Konde nzamba pambola yo, Lisi Petit nzamba pambola yo, Petronila Makaya, ma belle sœur enanga ya Kati, que Dieu te bénisse mabondama. Rosada Rosalia nzambe na lola pambola yo, Fifi Luzingu mama mapasa nzamba pambola yo, Doudou Willese nzamba pambola yo, Maman Delsone, que Dieu te bénisse yaya. Maman Malou, que Dieu te bénisse, je t'aime beaucoup ma grande sœur. Fifi Matalanza, Lekinanga ya Kati, maman, je t'aime beaucoup, que Dieu te bénisse abondamment. Nzambe awa kisilabino ebele na nyonso oyo bozali kosala foremane Lekinanga ya Kati kindamba ne tombera jamais. Foremane nzambe apambola yo. Pourquoi pas to bénir ba oyo bazoko pambola nzambe o bazo poussa mosala na nzambe esengeli topesa bango pe merci. Nzambe azwa lokumu vraiment lisolo na biso ya lelo ezali ke papa moko ndeko papa abengi ngai awa na mboka na France. Famille wana ezali awa na mboka na France, précisément awa na Paris. Ndeko papa abengi ngai alobi mama Bita na landi ba émission na yo. Ba émission na yo esepeli singa makasi. Vraiment, pourquoi pas ngai pena pesa oya ngai, parce que ekosunga ba papa ebele, ba papa oyo balingaka ko négliger basi na bango, ba papa oyo balingaka ko négliger bana na bango, afin que na sima na témoignage oyo ekoti kosunga papa moko pote ayeba kosunga mama na tango na pasi poto bala naka pour les meilleurs et pour les pires. Papa oyo bazali couple, azana bana 5 na mwasi na ye. Babalali normalement, balingana makasi, baboti bana na bango, basi yo bazalaka 9 mois mwana, dikunda ko etondi bakomi na 5 enfants. Eza bénédiction po bana baza bénédiction ko kuta pa, lipambole ko kuta pa ina nzambe. Nalobaka tango nyonso mama soki obali ata libala na ye sali santa, ata chéri a chuchutaka yo. Kobosa na kanzambe te, parce que Satan alingaka libala te, Satan alukaka nyamu lolenge nga kokota po atia désordre. Mais mama zaka na liswa aigre ya kotalaka ke kote nyonso ya zoyela po yo kale ye. Mama oyo d'un coup mama comportement changé. Mama komi bizarre. Mama yebisu kolamba te, mama yebisu kozwa soin ya papa te, mama komi moyen te, mama na musala, mama zoko kasuko ke musala te, même ata suki neto tiaka periki ba mama zoko kasuko te, mama komaka soka vai na ndaka vandika, kolia na kolia, kolata kaka ba robe wana milai, ou soit kutu mbala mususu komona akolongola robe te mama Bita. Papa lobi mama Bita ekomaki penza bizarre, nazo kokate, mais so na wuti musala na ye, ah chérie ndenge nini boye. Bunga te luka kolia na kolia te eme to sana poto te bon yo moko kota na otsa simon na ote. Papa muna kiango bizarre. Mais papa oyo aza papa oyo azui éducation malamu epa ya baboti na ye. Papa oyo aza papa oyo balakisa ki e kolamba, balakisa ki e tout parce que aza papa oyo abotami bango na bango mibali na mibali bazaki na mwana mwasi te. C'est-à-dire baboti na bango balakisa ki bango pena malamu. Papa oya monaki likambo au clair te, mais papa oya kindaki ngulu te, papa oya azwa kita ya ko réfléchir. Aye ba likambo oya eza vraiment nini. Mais bien aimé, eza na mabala ebele ba divorce ebele na mokili oyo mobimba parce que tozanga ki réflexion, tozanga ki patience, tozanga ki komi tout na question pourquoi eloko oyo komeli biso.
Ba papa ebele baza soki kaka mwasi caractère mabe. Soki kaka mwasi mwa kokoso eloko na banga liboso wela kaka ake kozwa makangu libanda. Abandi ko kende ko préparer déjà makangu na ye libanda, abandi ko kende ko zwa bolumbu ya mwasi na ye, ko kende ko memango epa ya makangu wana. Makangu wana petanga ko mona ndenga alobi nga na zwi na nga place ya ye kuna zokoka te. Mais bien aimé yebelaka. Ko ilingaka kozwa relève te na point ya muninga na défaite ya muninga mais lingaka kosunga liboso soko moni papa ya ndenge wana yeba ko pesa ye vraiment conseil ya malamu mais papa oyo atalaki wana te papa oyo ameki kosolola camarade na ye camarade wana asambelaka kozalaka na ba camarade ya malamu eze eloka motuya kozalaka na camarade asambelaka mais bien aimé oza molongi parce que mutu asambelaka komema oka na nzela ya malamu papa oyo akoki kotalisa camarade na ye tala makambo nga nazomona na ndako tala ndako nange changer mwasi nanga changer mwasi nanga bongani mwasi nanga kobisalite mwasi nanga oyo azalaka azobenga nga nazoyita mosala chéri nasala nini nazoya kokuta mamoko te na mesa nazoya kokuta mamoko bilia lelo biloko nyonso wana esili camarade oyo ayebisi papa alobi papa namoni eloko na kokonseyo te mais sekeke nga na yebi soko moni eloko bozalaka nango te ekomi kose répéter ndeko na ngai mon frère toke kosambela esika nga nasambelaka kuna nde kozwa solution kuna nde kozwa biyano na bituna na yo parce que ndenga naza boye namoni place na kotinda yo te citation oyo eleki makasi semi tokende kaka na prière tata oyo pe ayokaki muninga na ye tata wana bongamaki dimanche bakomaki kokende kosambela papa atikaki bana na ye te papa wana chaque samedi akomati kosala ménage na ndako vraiment na lole na en profondeur akolamba biloko ya une semaine akobongisa ndako bana repassage badema donc vraiment papa azui relève nyonso papa lobi non nakoki natika bana na ngata mokete mwasi na ngai na bali ye na mbongo mwasi na ngai botelinga bana kitoko boye bana 5 nga natika kaka bana na ngai pona likambo nazomona ngo flou non nzambe na kotika bana ngate papa akimi oseku pa nzambe alobi nzambe sunga ngai soki likambo ebomba mi na kata mwasi na nga nzambe lobela ngai pona koboya mwasi na nga te na kosala pe divorce te nga na kobunda pote mwasi na nga zwa délivrance ndako ekomaki mawa ndako ekomaki pasi mais papa asalaki kaka kosala tout ko remonter moral na mwasi na ye tout ta dialogue mwasi ko finga mobali mwasi me mobali wana yiki kaka mama bita to continuer ka ndenge wana ngape na continuer prière chaque dimanche prière chaque mardi intercession chaque mardi dimanche prière chaque mardi intercession nanda couper na kobi na prière na zaki suna distraction te na tiki ekutu na chambre papa lobia atiki mwasi na chambre papa bimia komola na canapé papa bimia komi kolela nzambe nzambe yokanga mawa citation oyo nazoyeba te mais bien aimé likambo na yo ezowumela kaka parce que nano zwi prise de conscience te soko zwi prise de conscience nzamba tardaka te nzamba zawana il est le Dieu l'amour il est le Dieu fidèle ye akitaka biso mikumba soki olukie na solo okomona loboko na nzambe me bien aimé nzambe akotika yo te papa oyo ayepai na nzambe aye na mikumba na yepai na nzambe atalisi situation mwasi na yepai na nzambe papa abandi kolela pasteur na bango akoti likambo oyo basali na nzambe baza malamu kozaka pe pembeni ya basali na nzambe eza vraiment malamu eza likamba motuya papa oyo basali na nzambe bakoti likambo oyo basali na nzambe basungi papa oyo basali na nzambe bakomi ko déléguer bango na bakoka bana mibali omona papa moko pe suza kati ya ngomba baye ko accompagner papa wana ndaku na misala na bana tout ça parce que ezaki facilité papa na bana 5 ya mike akendaka musala azozonga mwasi citation mwasi se perdre mwasi moyete nzambe papa na lobi nzambe ata mwasi nanga komi liboma to balana ki le meilleur et pour le pire nzambe kosala quelque chose nde papa oyo na kati na ko demeurer na prière akoti na profondeur mais bien aimé ko négligeaka jamais ndoto
ndoto ezali mama na likambo nde sika papa oyo azokolota mwasi na ye nzambe azotalisa mama oyo papa oyo ke mwasi na yo eloko ezotungisa bino mwasi na yo aza double mwasi na aza double mena aza na esprit ya vieille dame oyo ekoti kati na ye nde yango ezopusa mwasi na yo asala makambo aboye nde papa oyo révélation wana azui akekolakisa ngo na bapaster na bango tanga balobe bapaster na bango nde za boye babandi kokoti siko prière parce que bitumba soko oyebi yango nanu te okoyeba pena ndenge ni obunda te mais soki nzambe esi aetale yo sikoyo vraiment bitumba ekomi facile nde bakoti ba prière ya kolokalize vieille dame ya kolokalize esprit wana esike karne na nzota mwasi wana oye kopanza libala oye mama bosani bana mama bosani mobali na ye azoyeba lisusu te mobali wana koti nzamba alalaka te me bien aimé nzamba agiste na bao ba agiste nzamba agiste na bao balukaka ye esprit de vieille dame na misa na bomo ya mwana mwasi wana ekwei tango esprit de vieille dame ekwei mwasi wana akomi lokola neti se perde nazo comprendre te ezanga ndenge nalati boye ndenge nini milimu mabe kokomema ona kufa milimu mabe komema ona garema mais soko yebi nzambe milimu mabe wana ekozwa place te mais bien aimé tobima na distraction mais bien aimé mokili esi ebebi bafamille tobotama tokola tokanisa balingaka biso mais ebele balingaka na bango biso te batambolaka na mabe ebele tala mama oyo a cause ya no bapesaki ye nsima ya kombo wana koko na ye wana azalaki na misala mabe tala misala koko na ye kosala na kati na nzoto na ye mais heureusement nzambe aza nzambe na mawa atindeli ye mobali oyo aza na plein d'amour atindeli ye mobali oyo aza na patience papa wana alongi parce que akimelaki pai na Yesu soki akimelaki na nganda papa oyo alingaki akendeswa na ye makangu soki akimelaki na terrain ya football papa oyo alingaki akezwa ye makangu mais papa oyo akimi epai na nzambe mais bien aimé mabale ebele kufi tout simplement parce que toyebaki ko soigner biloko kati te papa ebele bakomi ko bazobwaka bana na bango ka pona mbonga kafu papa ebele bazobwaka bana na bango pona mwasi comportement malamu te tout ça mais oyebaki ko soigner yango te orapite mbango okimi libanda mais bien aimé makambo spirituel etambolaka ndenge moko na hôpital soki obeli médical pardon soki obeli oke na hôpital docteur akopesa o kisi mbala moko te kisi bapesa kaka ezalaka paracetamol pona calmant andero ya paracetamol ozana kisi muso okozwa te il faut basala ona ba prise de sang nde ko détecter maladie oyo ozanango normalement au moins 3 jours bationa kiri ya 3 jours ce que simbité ba pour une semaine ce que simbité docteur akotinda yo osala examen général c'est-à-dire examen général ba continue en profondeur ya ko luka esika maladie penza ezali nde tango ba résultat ko bima nde wana docteur koyeba kosalela ordonnance ou bien kisi ya vie ou bien kisi ya un mois ou quoi ndenge docteur a détecté c'est pareil comme spirituel mais bien aimé spirituel marche chaque ndenge moko na médical et au côté la mutu a changé mbala moko c'est déjà na bibotu ya kati milimo mabe vai na kati milimo mabe pe elekela kande na prière tango yozo bonde la butu moy tango yozo mela makila na Yesu Kristu yozo mela moto yozo mela makila na Yesu yozo mela moto c'est là où milimo ekarne kati na yo ekokima mais bien aimé to sala attention na mokili oyo toyeba na bilongi mais toyeba na mitema te makambo mabe ezoleka ebele to se supportaner tango to balani pour les meilleurs et pour les pires to balani te pour les muninga zui pasi yo kimi non tala papa oyo atelemi papa oyo alongi alobi ke non na kotika bana na ngai te bana nga kitoko boye na tika bango lobi baya ko sakana bana nga de ana sina mo eta mama se baby bongo siko so na tiki susu bana nga ba osani bana nga so ba kende na pasi nzambe sunga ngai papa oyo weli bana na eto moni ba divorce
bato bazo payer ba divorce ezali bana bakomi ba délinquant bana bakomi ba voyou bana ba baby à cause papa oyebaki ko soutenir ndako te prise ya liboso ya papa oweli ko kimo ko bana na mwasi mususu bana yo otiki sikoyo otiki bana na obokolela bana yango ebele ya ba papa ebele bana ba yina bango lokwa alika mususu parce que tango bana bakoli bana batike ko demeurer na mama na bango na pasi bana tango bakoli effectivement bana bakolinga yo te papa bana bakomi kolobela papa na bango papa tika kibiso na pasi papa kotika mama te parce que suivant makambo ezaka basi nde bato babundelaka mingi ba papa mais ba papa mukie papa oyo aza vraiment spécial tango na yoki témoignage na papa na lobi likambo eza vraiment encourageant c'est vraiment édifiant vraiment papa esiko ozali na yebi ko landa biso tika ete nzambe na lola apambola yo parce que oza modèle pe olakisi bolingo na nzambe ça encourage pe ko ko pousse papa be na losambo papa nyonso tokozala nango foto kimela ka na Yesu nganda ntabate ba camarade ayela ko nganda ntaba boîte distraction tout ça papa to asu na l'air wana te tango so bali da ko bota oso bali da ko sala famille papa tala nanu molima bana na yo pour retraite na biso lobby ezali nde bana na biso lobby okolemba mais soko ebaki ko bongisa bana na yo te lobby ekozala pasi en tout cas papa oya sepeli singa makasi parce que papa oya soutenir foyer na ye papa oya lobby ke nga na mwana liboso na famille na ngai bongo soki ngai na tiki na bandi ba divorce awa donc modèle nini nga na ko pesa epai na famille na ngai et puis akei na église akei koyoka maté alobi divorce ezali mabe il faut demeurer soki na kobala mwasi mususu c'est-à-dire soki mwasi na nga kufi mais na mwasi na nga kufi te do naza na droit ya kobala te papa asaleli loba na nzambe papa asali loba na nzambe et papa ebele bazaka na diction kaka nani kaka mbongo akafu kaka papa sa vimbani papa bo abandi kosala mama chantage ka pona mbonga kafu non wa papa to bongwana to luka nzambe to tika bana te soutenir bana yo e bandeliti suka vraiment tala papa oyo alongi ka pona mabondeli papa oyo vieille dame tange kwei mwasi ayebaki te mwasi amemi mwasi na losambo babandi kosambela lelo bango mbale mwasi na mbali bazale maboko mibale basimbani mama koma kosambela makasi soki bo remake biloka boye na kata famille na bino mage bo ata bozui délivrance bo kota lisusu na prière parce que bakuti ko luka su stratégie mususu mais bino na prière bokolonga kaka car Dieu gagne toujours. Totika kofongola ba porte, totika ko yima kokende kotonga ka ba mapa mapamba, c'est mieux ko yeba ko battre la maman parce que za mwasi oya boteli yo bana. Okuti kokende ko étaler pas na libanda te. Na lingi na epengle mukie na bandeko na biso ba mama. Ndeko mama, soko moni muninga na yo na kati ndako libala. Azana défaite. Ete mobali na yazo yako yebisa yo mwasi na ngai boye mwasi na ngama be alamba kate ayoka na famille na ngai te azaboye aza tout ça mais bien aimé esengeli ko fungula misu ko zala pe mayele ko kenda ngulu te parce que de fait wana oyebite eloko nini batami na sima maladie spirituelle ezali ba comportement msu bato ba ficha ke za normalité c'est dire esprit mabe koti kat na mutu nezo pousser à la biloko ndenge wana yo ko ya ko boto la libala ndenge wana libala neza volonté nzambe te parce que yo petango kozwa pasi mobali wana pa ko kimela ka lo lengo wana parce que za mobali oyo te ayebi kozwa likamu na eti na suka to sala attention linga mobali na yo vase bokute na bino terrain netre mais okende ko botola ka mobali mutu te parce que ye aza na pasi ye aza na défaut wana pe esungamaka défaut wana pe nzamba sunga ngo po nzamba ya pona biso batamabe ayaka pona batamalamu te vraiment nzamba pambola bino na ba nyonso bakoya ba témoignage oyo na mukwalelo biso na témoignage na biso to suki awa témoignage biso suki awa ko hésiter te bo hésiter te bo s'abonner vraiment massivement na chaîne na biso Malamu TV kuna nde vraiment bondo kozwa ba information na vie réelle nzamba pambola bino vraiment abakisela bino ebele bolamu ekuta bino esika bozali bolamu ekuta bino esika na l'air nyonso ekokuta melayo mama Brigitte alingi bino nyonso na kombo na Yesu Kristo Masia nzambe na ngai apambola bino Rachidi Mayika nzambe apambola yo ma belle sœur
batela Enoki malamu. Vraiment tokutani na mbala ya sima. Napesi bana lombi nyonso na mayela mbote. Vraiment bozala bien, botikala bien. Soki oza na témoignage, oza na lisolo, oza na publication ya kosala, n'hésitez pas, komela Malamu TV, kuna ne Malamu TV, tokoyeba ndenge ni tokobongisa, pote ba kolobela yango. Nzambe apambola bino abondama. Merci, au revoir.